Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir na ba maman, ba bonsoir na ba papa, ba bonsoir na bino nyonso. J'espère que vous allez bien. J'espère que vous allez bien, vous allez bien. Ba bonsoir na bino Tola baso zali muto sika na kata chaîne YouTube na biso kende ko s'abonner mensuellement. Kende ko s'abonner na chaîne YouTube na biso, so za muto sika. Boko bosa na te kende ko s'abonner mensuellement na chaîne YouTube na biso ya Raissa Pindi officiel. Kobosa na pete ko like page Facebook na biso. Voilà. Indio, inda kaka epwa, inda bongo popo. Ça va Inda, ça va péter, ça va bombarder. Epwa. Tigre fanda na yo, umela seko na seko, tovota kutute, topona kutute, na wende na lola, umela tigre, tigre fanda mama. Indio, mama papa, tigre fanda tigre umela na bande wana noyebisa c'est une vérité na komba tata nzambe oya batelaka bomona ba communication na ngana tigre et poa nebi ke oui tala Jésus caméra la biselinge kwe tala na loba na nga très bien bana membre ba chinois bopesa Karine conseil gratuit. Voir bato bozolanda ngai, bato bolingaka ngai, ba mama ya poa, ba papa ya poa. O bolinga ngai, mwana na bino, leki na bino, ya na bino, Raissa Pindi officiel. Ba o bolinga nga. Soki pe bolanda ka pe makambo ya Karine. En tout cas, tana se ya ba commentaire na chaîne YouTube na ye. Bokende ko komela e boyebisa ke wi tika rando oyo ozolingo luka na Feli Tigre. Bon loba penza vérité. Pour moi pe dende na loba boyezo komela e Karine. So za mwana baboti na mama na papa. Tika ko luka rando yo na Feli Tigre. Balobi mwana mobali azalaka mokiete, azalaka mokolo te. Biso basi to bombaka makambe bele na mitema na biso basi soko za na problème o luka le mso bando mona posa le mso ebisa mutu mais le moko ko luka ke wite tika na bomba mais mwana mobile a bomba alikambo soki amoni ke leki tanga ko s'exposer yaya na yo moko osani ni okokota mai. Karine, respecte-toi. C'est respecter ko banda loti na lobby. Banda ko se respecter. Avant ba respect yo. Mon ngo ba ke wi respect za réciproque. Avant ba respecter yo. Banda ko se respecter. Po yo nengo za wana. O roswana na tigre te. O moni loko na yebiso. E alo kwa bloko moko na zo talisa yo. Na iko taliso. Po ebi tangu na yela ko mabe. Tangu na yaka na yela ko na ba conseil te. Na yela kaona système ke bitongo na koti na tiemba mo libaya na peli mbala moko mais tango mo na komo ke no ko na mo conseil be se respecter po yo ndenge za na tigre akitisa o sous-vêtement tigre alongola yo soute tigre alala na yo ozo comprendre tango bolala na bino mibale biso tozalaka te oh tout ça mo bande ko sala bino mibale biso tozalaka te yo bande ko sala ngeta ke tigre zaki mobile na yo mais tigre ayebe ke yo zaki mwasi na ete. Vous comprenez? Yazwa je comprendre. Internet ko sanango yote bande ko nanga. Tinandi na oloba bobo yebi nga na yaka boete. Somo moninga na yebo parce que c'est que eleki. Nota mon téléphone. Po eleki. Na loba na bino na kombo nzambe wallahi billahi. Nane lo mona okosa te. Nani lo moko na obaksa te bande konanga. So mo na yé penza bena lo babena. Est-ce que na kota na life lero na sa life lero na ndeni. Bande ko
on a oloba eza vérité pese solo. Karine, c'est respecté. O monika oyo loba ki pona tigre wana. Suka wana. Sopoza mwana mayele. Oza mwana mwasa mayele mama baboto na mama na tata. Pekisa batu na yo ba chinois na yo baba da kotia makom nini ya mama ya tigre. Ba photo ya mama ya tigre na papa ya tigre. Nde toza be bandeko nanga. Toza deja na ba photo ya mobali, omoni mobali o Karine lingi ya sika. Toza deja na ba photo ya mama bokilo na ye na ya baleki na ye. Ezali ngaka isapindi na kosaka te. Preuve ne yango oyo ezali mama bokilo ya Karine oyo omoni mwana mobali wana o Karine lingi o bomona lakisi bino wana mama na ye. Oyo toza nangwa batindele yango déjà bien avant pona publier yango. Mais na ndenge ya conseil Karine conseil sa mama tigre ba jeté. Pour nga nazala na nakalaki awa ya tigre o ya Londres tozala na ye awa. O comprendre? Ye kutu mutu ao dozenga mwa muke. Poso ka lobi ka dozenga te. Mbele ka do mo nek famille na o awa. Famille mobali no wana awa. Boni mobali wana nanu bo umeli na ete. Babo kilo na yo wana so de babo kilo so ko ba lobi ba mi mona na kata Facebook ba publier ba na ndenga mabe batu ba ofinga bango. Karine ki copine na yo ki copain na yo ki copine na ona ki copain na obido mi bale e ko umela te parce que maman na zamu sala na réseaux sociaux te. C'est contrôlé. Tika ko yebisa ba chinois na yo bonika to alboso tango bimaka na ndaka Feli. Ndengo lobaka penza très bien. Ke ngande na zaboye na limite na yoka ke bo finga papa Feli bo finga ba famille papa Feli. Benga bango su pesa bango su conseil. Yebisa bango très bien. Na lingite bo finga susu mama ya papa Feli na papa Feli oyo moko benga ke papa soka botela yo wapi. Moi je ne connais pas. Et bah Dieu ya Français Badio ya bande ko na le bébé. Et poids. Poso to bito bando panza ko to bando ko cha awa Karine. Yonde muto ko sambwa. Po yo to lo boya omite ke bi po yo za yo ya yebaka okosamba likolo nango. Tango okosamba likolo nango refulada na kisasa. Ozo comprendre? Kaka ninge balobaka muta mbongo baswana kana ete. O comprendre? Muto avandisa masolo na poto baswana kana ete. O comprendre? Mi se respecter. Yebisa batu na yo batika kofinga mama ya Feli. Po obonta bolingana yo na mama ya Feli, bolingana yo na Feli. Mama ya Feli azalaka te. Tango bolingana yo na Feli, koto bo michana na mato soki yo mto chaka Feli litepa, Feli penza lobe ngo bien ke yo mto linga ya linga yo te. Koto yo chaka Feli litoi, mama na ye tata na ye bazalaka te. Bande ko na ye bazalaka te. Preuve no monde ba boya kayo. Na place que famille no monde ba boya Feli mais famille ya Feli ba boya kayo. Pe garçon wana eza no bo bino mi bale. Famille na no ba yebi to poso famille ba yebi yo ba kondima kayo te. Aposa likolo nango ba ko boya o kitoko. O comprendre? C'est respecter mi contrôler o. Tika ko sambu sa mama ya Feli. O comprendre? Boka bwana ba lobaka ba mikolo ba lobaka. Masu ekufaka, me libongo esala nini etikalaka. Yoko lukate soki masu ekufi libongo pesa nini ekufa. Après ça liko nango. Yaya, okozua penza omoni ba nima koko penza. Okozua penza ba nima koko penza ba kikon ekite liyo liko nango epua. Liko nango ndongo sambo lokwa mbonga kalo ndima te. Likona ngo penzo ko sambwa lokola mbonga kalo moni okosaka noke nga deja na sambwa pona ba minene yo zo sala omoni balobaka valera mwasi ezalaka tango wana bilamba valera mwasi ezalaka tango late lamba botelemo zomi mona kebi na za mwasi mais so deja longoli bilamba oa mwasi te poko mona yo mobimba bondengo za wana ngade ande na boko mona mbana mona mutakala no tina kati kuna couleur ezali ndenge ezalaka po yo kosa batute komona teka bipide ba olobela komona mona ke yonde oza eloko te soki bazo lobela kombo na parce que po batali soko yo kalisa teka mutu nyoso ko lobela kombo na ndenga malamu esungo te likona ko bando ba betizo likona ngo zaka yo na yo
oyo peza mboka poto mutu nyonso se kontrolaka eloko nini na oloba makambo nini na oloba komi mona teke yo oza yanke mpo bayanke na poto bazali yo mimonanaka yo ozalaka yanke oza yanke ya YouTube oza yanke na kisasa ya YouTube oza yanke ya Héritier Watanabe oza yanke ya Fabregas mais siko na minute likolo nango Feli Tigre ndabimi yanke omonta oyo mibenga mokonzi na minute siko mokonzi komi nde Feli Tigre o comprendre nzoka to sukola no te yaya o sukola te makasi ya nzoka te munone bimisa solo siko yoko ba biloko wana ya yo finga Feli nini mukuse yaya mikozala mukuse eza maladi te o comprendre kozala mukuse eza maladi te yo finga Feli Tigre mukuse yaya mukuse wana olandaki ngo bande ko benga ngo papa mukuse wana okenda kosomba ba uniforme mbangu po babala yo mukuse wana amatela yo likolo mukuse wana abengana na ndaku na ye obondela ba voice ezali pe ba biloko minene ezali poso to banda ko bimisa ngo boy YouTube epeli lisusu po muto ala posa ofula yo azate conseil gratuit pekisa ba mbolo na o wana ba mikala no ba pesa ko conseil te ba mama mikola na ba pesa ko conseil te ba biloko wana ba pesa ko ba conseil ko benga ba mama mikoto ba biloko ba pesa ko conseil te ba biloko bazaka balali balamuki ba yelio balali balamuki ba yelio epwa fia zoba fia libabe so zaki pe mwana maele ndongo yade a poto yaya omoni poto bobulaka na kisasa ke winga fona kende poto ngo deje oyango so zaki mwana maele mwasa maele o balaba ke wi femme sage bâti sa maison soko zaki penda femme sage yaya mbele na minute ndongo ya poto olinga osala ta o akozala courageuse omoni ki courageuse ya osala tsana YouTube wa lukas ko ki courageuse osala munde pa mundele oke pendo telemeli mundele ke na pusana ba do tanga classe osuki wana to olungwe wana to oke pa mundele bikebi na pusana sala musala na pusana landela mo eloko mowe po wana no sone sanini ezokotisa mundele nyo parce que mundele linga kombo na yi omondenge yo linga ke kombo ne loba mana YouTube e apendenge mundele pa linga ke wi kombo na yo pe no se kotaka na ba dossier na ye eloko mundele lingaka mundele linga teke wi yo yewa lelo zotabula na mukanda batoke na Suisse lobi na ngosoko bakangi yo yaya baka refulada nde ba refulaka na États-Unis o comprendre apose likolo nango yaya otuna ngulu tangu deja bako refulo zongi kisasa misapino e kolela ozana do okota Belgique te ozana do okota Londres kutu basakana nango te Londres basakana nango te ko yana babiloko na loyenge te po kokota te zala mutu oka ke wizwa ide comprendre zala mutu fungola makutu na yo sokuba na ebite so ba boto ndenge ni na ebite ya minene nzawa ya yo kwedo ko finisa mama ba tu penza mama ya Feli est-ce que mama ya Feli mutu atindaki mama ya Feli mutu atindaki Feli alinga yo siko tala nanu fami yango yo zo finga mama bokilo na yo oyo ya mobali no lingi asika aleki mama Feli nani mama Feli ofa na kisasa masana bota ba mama metala ya yo mama bokilo na yo asa aw pe mobali yo lingi wana mutu alingeli yo ene Ariette Kajinga do yo pende ngozano ka moska basela ko ba commission do yo pende ngozana nano tikala ko tambola na nzela te mobala cha kokamwa nano tikala yo ko mobala cha penda ndeke bana budi babenga na kisasa do yo penda buli no zaka ke wisoko tamboli na nzela ko tambola yo zo tambola na nzela wana soki kaka ke wi omoni mutu Ariette Kajinga boni mwa mutu pesa e koto Ariette po Feli ezaki pe Ariette Kajinga pe kombone bimaka na kati tamba voice bimaka banani ba senti the same thing na lobela ta na anglais ndenge moko toke soki na banani ndenge moko mama mwana mwasa po yo lobike ngana bwaka tolo nga mokonzi ya mokonzi wana kebo kwa okendela na sama bele keba tango ko luka ke wi okendela ki mokonzi wana yaya erozade a trop tard po moni tango yango yo ezelo ko moke wi luka atake wi obota taposo lelo kufina o mama no wako eba ke wi na zaki na mwana moka nda opetenga muto nda opetenga ba pleme suka nango ata
apesi ngai koko atikela nga mwana poto yebi yango eza na basi ebele basala mabeleka après mabe wana le bana babota mwa bana na bamama batikela kotala ezalaka nini yango na yo omilakisaka nani omimonaki yo oza nani apres sa likoo nango epwa likoo nango sia sombela ngai kabela ngai kopimela ngai te kopimela ngai te kopimela ngai te wo yatika vanda na yo umbela seko na seko tovota kutu te topona kutu te nango ende nalola tigre yoko na koma mutu tigre parafeli nalobi na bino bofinga parafeli te bofinga parafeli te yaba ofinga parafeli te me bango wana bakontinue kofinga parafeli yayoyi parafeli aza na babiloko ya makasi ye mwa mobali basala ni bajete mwa mobali mpe bafingaka ye te n'est-ce pas bien mwana mobali bafingaka ye te mwana mobali ata aza mabe ndenge nini yaya tomona yango voir ata na baleki na bandako soko ozoloba na leki azoyoka te soki leki alobi na oke yaya nalingi na ngati tika ngai soko continue aoningiso na lingala moko obanda kokendo simba miri mabe obelela mama mwana na makenga obelela tata mwasi omone leki na ndenga makenga obelela kingandi omone do ekosala deya trop tard yaya po yo muto fandi na feli yo muto zaki kolongola bilamba liboso afeli yo muto bandaki liboso afeli yo muto bande osala tout biso tozalaki te ozo comprendre bosali na feli combien d'années soki na lobi combien d'années combien de mois bosali na feli na bamwa wana nyonso feli akoma ekobaliso lokola Thompson baotumba lokola Thompson baokalinga yaya ozwa mayele te na obele na ngonga oyo yaya ose kontrole te yaya kaka na ngongo nde yo lingo lobake wi yo ya kotelemela tigre kaka na ngongo nde yo lingo telema kolobake wi ngai nde likolo nango ngai nde no yaya zala mutu ti ya za mutu kola ero te kotelemela tigre po ero solo botelemela tigre tigre kotelemela makasi oma deblo bano bokelo obona deblo bano bokelo po laksa ke wisoko concert po bango balobaki yango ngande naza boye nalobaki yango naza na ba voice naza na babiloko ebele sobo mwana ochango te point parce que alobaki bien tigre yemo alobaki soki boyoki alobi bino bobimisi moko soki bomoni ya bakisi moko bino bobibisi moko yango nizela ko tozo bendo bato ise respecter yebisa ba mbolo na yo wana ba mamoyo mibali basundola bango na bandako pona benga bango bie bino neso bokokani ba femme celle avec wifi oyo bavandela kaka bakombo ya bato bavandela kaka bana ya bato po bazamba mama oyo ngala benga bango bazaba zoba babolole bana na bango mona bandako bapesa bana bango ba conseil te bongo yo bapesa conseil ya nini pasi nde ezongela mama Charlotte na mutema pasi nde ezongela mama Charlotte na mutema parce que ba mama na so bazaki ba mama malamu mbele to yoka kande balobaka parce que ngana vandi na bana mambre na vandi kuna toka liboso na longwa na ya kozonga les mêmes choses kaka avant ba ko finga ngai ozo comprendre bozala ba mikoloko bino bozofana na mwana batu penza botena no kewi eloko bino bozosala karine soki basali yango bana na bino ba mama oya mikolo bofana pembe na mutu bopesa mutu conseil te biso kutu bana miketo zakisa to fandi pembe nele moko ka yaya te ba biloko zosala botika kosala boete poto deja yango luka vide mais bino ba mama mikolo botela ebele ne longi so ba tali bino na banzoto boye gudwa kosa ba makole kuba ya bino moko bana bosundola na bakisasa siko karine nde mutu bozo swele e propre karine pende mutu bozo swele bino bozo pesa mutu 50 euros pesa mutu 100 euros ndo kangi via mutu liwa ya mutu bino moko bosundoli bana na bakisasa bana ni bazo nyoka bazo mona ba passe mais bino bovandeli kaka karine bo maltraitisa karine na poto karine wala tina nga luwa ki mboka na yakara yakini po luka vie malgré ba délire ne ayaki te ko sa ba biloko bino mama mikolo bozo telema po mama alengi mutu comment c'est possible ko tira mutu na mabebo ye
Bozo mona mibali azobima na bango. Mibali azobima na bango baza bana mikie. Natana no kele exemple ke wi ngana ndati exemple ngana na 30 ans. Siko na 30 ans ngana nzana ngo. No ke bima na mwana ya 20 ans. Eloko nini penza mwana na ko laksa ngabete eloko nini penza ngana ko bakisa na nzoto mwana wana. Poto opese na babulite. Pondeti ba mibali onoso ya bima na ba mobala mukolo azate. Mibali onoso bazaka mike ko banda na ati na z. Mike. Est-ce que Karine yoza mayele? Attends tu vas le bien au moins ça que oui ça le quoi Thompson ba chango na marché l'air nyo se zenga aka ke oui fo muto somba. Elle ne se peut me à Thompson. Pour Thompson pesa na msala pour ko sala ngo ko longola ba zei ko longola ba biloko le so saisonner ngo et ça fait facilité. Mais yo utu ko boya na Feli kaka awa. Banda mo boya na Feli banda bina na Feli combien de mois? OK on ninga lisusu mwana mobali oyo. Et là on est zola pour me pesi 100% là on est zola ça que bi mwana mobali pa epembe na za mo mbala malamu. Tala sima zonga mutu. Ozo comprendre? Tala sima zonga mutu. Mama succès kosa nango yote. Pour moi succès na yo e bomio 100%. Succès na yo ozalaki na succès ndeko nanga. Au moins na succès ozo kumisela biso ke wi na kiti bazulio na contrat, na mbetu bazulio na contrat, na ndako bazulio na komba mutu. Yango ozo kumisela biso succès. Au moins na succès ya yo oza na succès ozalaki succès na ezaki succès mo ke wi il faut ça na mama na lopango na kisasa. Ba beta penza kombo na yo. Lopango te me mapangu. Batani ba mituka bakosa. Encore pe succès kisi. Talaka kisi nganga so apeso kisi. A opeso na ba nini nangoti. Na ba dele nango. Tango opeso kisa biso ke bimbongo na opeso ngo sala nango bosala nango sala oko sepela ka toko bonga ka te. O comprendre? O muta buzoba. Mutu foko kola yaya. O ana leki tala tanya mo konti pour ana sala babiloko te. Voir atar mama konti na bino wana. Pona nya sala babiloko te. Eloko ningi basalo te ko sala muninga te. Yo kala ta mama na omawa. Yo kala ta mère no ma parce que mère no nenga zo souffrir ma casse. O comprendre? Ata zo lo bate. Mukomso mona kama mama na vaina kitika ba kei gambala. Tango bozo ya bola msa mama trop tard. O moni ke yende mto bima ndokazia mama abino. Po déjà bima déjà ndokazia mama abino. Parce que pour nini mwana ayoke la kaba parent. Balobe ata mama na ndako zo kelete tata na ndako zo kelete me batali banda fosa ata na mutu moko yoke la ka. Bana mambo ana bandoki wana sokola bo vandeli bango. O bandiko papa bango mutu ko lo batazate. Ata balobi to ko sala lisusu te. To ko sala te to ko pesa te. Mais lobi na ngota ba yaka balobi makambo ezaba komi ko kosa kebi makambo ezali. Makambo pe yeba na teka makambo ezali. Bazo zo biloko akati bazo bimisa libanda makambo ezali. Ale lobi na ngale bayeba bambibi no balibi kebi ndenge za boye Karine za na posa uta bo bimisa boye ale bango wana. OK. Ba mama basundola bana na kisasa na ba famille ciel. Oyo kake mosa sala mobile na kata ndaka wala o mo somba nzungu alo sala mbela mobile na ndimala mbela mobile nene nzungu loso na resho. Mais azoka nzu tala. Hey, bina mama soki bozo yoka te bozo pesa mwana conseil te. Ponga ne abo na omona ko kende ko sile ya mwana mwaso oyo. Bo sepeli akebi aleki na le news. Apesi ba nouvelle na le news. Alobi po eza caméra. Mais conseil ne moko betie na kati. O comprendre? Pona minute oyo yetanga batu na ba komi ko finga mama ya Feli. Pona minute onenga batu na ba bimisa ba photo ya mama ya Feli. Soki kaka biso kaka tozu kaka ke wi pambo buaka. Omoni po moni biso to tambola na horaire Omoni na poto mutune so tambola na horaire. Na koko yeba ke wi na ke na shop na osaka 15 minutes. Na 15 minutes ano luka na zala suwa na tena bima. Na lobi ke na shop na hotel mapona 1 minute. Na 1 minute na e alo kwande to sabo. Ba warionde bazana batambola so balobi ka ke wi bo attaquer to taki. So balobi ke wi bo kata to kati. Ozo comprendre? Bo keba. Karine keba muta bomba mi alekio na maile tika na yoko tinda batu ba finga mama ya Feli na papa ya Feli. Po ya yomo ko bokilo na yo zwi ya sika. Tozana ba photo na ye. Bana baleki ya mobile soki ba yaya ya mobile no tozana bango. O mona ke wini o mo sali no lokote. O sali lokote. Batu wana nyoso na bazo sala be mission na pona kombo na yo, pona komba Feli, po ba kotisa ba mbongo na ba chaîne YouTube na bango. Bazwa ba vie. Mais ba oye ba te problème nini bazo lukela yo. O comprendre?
Ngale la tana bina sala émission na kombo na tana bina sala émission na kombo na te na kozwa na ngape loko te o na ko bénéficier pe loko moko te na zande na poso na yo ke oui mama changer mama changer oza pe mwasi mo pe ke oui ozala no pe na mabota te obota ka no pe te matrice kuna okanga onianga na niaku matrice kuna sala moko oyo kakebi ekoma rouge likolo le lamba oyo poza mwana mosi moko zoba oyo kapenza kata zoba na famille na ye mobimba ka omoni yo nzambe mutu afingisa famille mokonzi na tikala nokomona boye te likolo nango epwa zoba ya mwasi mabolina na bengo pe na kombo na mboka mabolina ha mama mi yebela eta yango yebela ta yango luka vi ko luka ngona mibali ya mike ote vandisa makambu ya yo za mwasi soit disons za mwasi soki penzo za ki mwasi ya solo ndengo yaki na potwa yaya olinga ki penzo kendele biso penzo ko kangele biso pe mundele mo kata wa sala kana banki yo za na succès ndene ko linga ka bato ka ba baluka ka bala muki batongo ba ke ba kayu ba beti kayu ba ba zongi yo ka ozana ba kiso ozana bato dominaka falo ke dominate ba mindele na ba banki falo ke ko domine ba mindele na ba office na ba bimisa mukanda ba pesa yo po yo dominaka po yo mtozo yo lo big bien yo mtozo domine YouTube siko na ndengo zo domine YouTube po no ko domine ba mindele te ba pesa ta papier pamba po no ko domine ba mindele te ba bimisa ndaku ya pamba ba pesa yo wallahi bila ozana ndoki yo mwa soyo ozana ndoki woni ki ndoki na yo ezake conscient te ezake conscient pe biloko salaka ozalaka na malédiction sa cause te malédiction na cause parce que tout ça salaka oyebi yango oza mwana muketo oza mukolo yebela vie tala na minute nde bazo mema yo bakoma ko memo lokola mbula ezo yana mupepe oyeba mbula yaka na mipepe wana tanto ekobeta te nde bakoma ko mema yo msulo ko mtozo miyeba le msulo ko mtozo miyeba te kolmo na pete ka bi mutapusa ni pema na bengo ka na linga ko na linga ko alinga ka ote po ba mama na ngaya zaki pembeni na yo moko Karine titi biloko te Karine tete ya okomi déjà na poto moi conseil bande koleka po na linga ki so na linga ki ote na ngena kotaka na poto no wana me ba o batikali na yo ba yaka kana sima na yo lobi ba bima bakoma ba youtuber lobi ba yeba ba ngalo ni ba yela eloko nini ba yela liboso na bete pembeni lo ni ba yela ba mama na mikolo enzana musala moko te basalaka po bango nde bazawana ba misusu oyo mona ka bapusa na pembeni na yo ofinga ba famille na bango ofinga bandeko na bango fingi sisa bana na bango yaya keba na mutu abomba miyo okoko zalo finga mutu mutu wana alobino kalimbiso moyebi te oni na kangela na mutema soka luka kuna musika azwaka ote akopusa nela onde pembeni po azwa yo bien o comprendre za mutu ko mama kola tika ba distraction ya bana mambo ba chinois tika ngo yaya izo sunga te po baza ba mambo ba pesa na mo yo conseil te aposa likona ngo ba bazala kaka ke wi allo ba opeso na 12h donc ba opeso na 12h tout comme 12h 1 minute bazui banda soki ba mama bolandaka biso bolandaka ebotala combien de fois basaleli makambo basaleli beteke yo bazulie ndako ezanga limili ezanga nini bazangisa ko publier ye mbala combien ba imiliaka ekaka soki bango basaleli na 12h na 13h ba imilie ye yebanga zomona ngo bokombo ezotambola yebanga zomona ngo eza malamu mais eloko zobosana ke wi ya réputation basomba yango te eza na magasin basomba ya réputation bon l'acception réputation soki bisikani basomba kango poto yeba biso ba obo finga biso to somba ba réputation tellement yo zaka na souci réputation te ozomitala lelo mozomitala lobi na ote lobi na ozawana oza obligé que il faut bala ndeti grâce te mon passeport rouge ya bali il faut bala il faut lelo vanda na sika na yo il faut lelo obota mama atako to ba lobi yango ke ona ndeko sala nanga eza nango YouTube siko okobala ndenge nini okobota ndenge nini na tout ça là oyo zo sala
lelo tango badosa ba biloko ne sato lelo bota be bana na yo ba bando tindela bango lelo ndime ke ba photo mama bo kilo no ozwi asike ko bi ondi banda bo bimina mbolinga na mbala lo publier po meta un mois te meta ba photo na ebimi pona nini siko tala mama bo kilo wana azana mwana moko ta sala kamsala media azana mwana moko to asala ke wi o journaliste o koni fois to ni azana ngote me bake ko bimisa mama wana. Tu t'es imaginé? C'est comme maman n'a pas publié, pourquoi publier? Et ça la bandenge belé. Vous comprenez? Quand ça dit sur le publier maman bo kilo no ya copain na ozu sika. Batu ba robete lo maboko, bete ba robete maboko kilo na maboko. Ba ko finga kaka mama wana. C'est comme maman na mona ke ba finge na internet pona yo. Yaya, bo va na mobala ngo. Mwana mobali wana ako pandoli suna likofi. Omoni likofi. Yo. Mama poa. Yo boye. Surtout na pour toi. Ya yo tuna kite. Yo tuna kite. Nande ko comment on la Chantal. Ba wesh. Tu ne connais les wesh toi? Yaka tobina ngana yo yaka tobina nga poa. Tu ne connais pas les wesh. Oh yebi finikase ya wesh te. O koma wesh. Sans que pe bazo finga yo okoyeba pete. Balobi so ke na mboka bato moni ba obina na gauche yo pe landa na gauche. Soko moni ba obina na droite yo pe bina na droite. Pona nini yo liko timbela te. Ya yo koma de na poto posa liko na ngo. Oza deja na poto na mwinda o na mboka o za ke wi mwinde kata na kate kure kata na kate. Kure za na 24 si 24. Ata na ndaku no kure si tio bimo somba. Kure libande zo klerele o na ndaku. Ozo comprendre? Mais yo tina le lozo timba kato zu comportement qui se sont memi yango na poto ndeke papa mona yo mama. Yebela Karine yebela. Yebela. Popo poids. Nicolas Nago 0 Nicolas Nago. Tu te subir les conséquences toi hein? Tu te subir les conséquences. Français. Français, maman. Karine wa muta soni Karine wa muta soni. Karine to memo likolo. Ngana lo bango vérité. O mota na to ekine na ekine internet. Na ekine ngana bula rando te. Bolimu si sanga na makamba olamba kutu na longa na babula nda ola sawa mama. Bonjour maman. Oh to sana matungulu na biso. Oh to ana pilipili na biso. Oh to ana ndembi na biso. Oh to ana nina poivron. Bobungi si sanga yi. Bino batu bolukanga makambu Karine. Na miya tembo na yo na miya tembo. Bolukanga makambu yango na ebisa bino. Tala keba mutabomba miyo. O comprendre? Mutabomba miyo aleko na mayele ya ebele. Bino miyo na omona ke loka bino bozaba yanki. Boy, quand il est loko moko boy soki oyoka ke wi loko moko be la chose là. Ai pe na page na nga paso komela nga paso ba peke wi makabozo duka okokango ebe. Olinga ko singi si sa mama bota mama ya ba mama na yo. Po keno na nga pepa ite. Otra lo mna tene obeto lo porte, donnez-moi. Yaya. Yo. Karine mi yebela mama. Yebela. Internet eze église te ka ndenge to lobaka. Kaka ndenge to lobaka internet eze église te ezape église te. Voilà. Internet eze église te ezape église te. Comme moi na teke lo kwa yoza yanke, yondo suki si na YouTube, yondo suki si na Facebook ya oza eloko te. Po yo bosanaki. Tigre wana ndeko finga.
tigre oyo bande ko finga oyo kende ko kotela ki Mario obosana que oui c'est ma petit frère. Tu ne comprends même pas hein? Tu ne comprends même pas toi. Ba français bande oyo nzamba lola. Mama indio papa pindile mon cœur. Tu ne comprends même pas. C'est ma frère. Oh bah c'est ma frère, c'est ma frère. Balbani ma frère. C'est mon frère. Voilà. Ah, ça commence à venir. Azalaki frère nanga. Yeyote. Zela nana yebisayo. Numéro ya tigre na suki combien? Pour comprendre que oui, tigre c'est ma propre frère. Zela. Bah message peut m'attirer. Zela ta le numéro. Voilà. Numéro à tigre na suki na combien? Na venez fouté. Yo. Oka kata zoba na famille na mobimba. Kata ye. Toko kato très bien kitoko eh. Vous comprenez? Toko kato bien. Tika. Zoa les sons. C'est contrôlé. Zala mwasi. Zala mwana oba boti na tata na maman. Vous comprenez? C'est contrôlé. Telema, vous n'avez pas courage. Yako telema, yaya na boyi. Lobo le on a loba kite. Na boyi lobo telema, suso banda kolela. Moura. Boye bite nenga mangande ko na mina nazo souffrir wa. Boye bite passe ni na ngona mutemba. Botika pardon na mina nazo senga. Moura, botika. Na lingite koma bongo. O comprendre? Oi, la mama, na yo. Na yo penza mtu zoka makamna source la mama. Na ebiso vérité. Oh na zo ebiso is serious. Oh bangle baloba. Eza makambia solo na solo banayo. Donc c'est contrôler mama tika. Tika. Telema na caméra. Yebisa batu na obatika ko finga mama Feli. Pourtant bolingana na Feli, mama banga za kité. Yo sera messi ça ko finga sa mama na internet. Mais maman Feli a mis fin sa internet parce que maman Feli a bota banana tant sa banana e. Ozo comprendre. Grande sœur a Feli ozo ka a auto zani a yanana. Azana biso azam auto benga ke oui dorte. Azali oka ke oui azam nda infirmier ya munene na Londres. Donc pour que maman na tant sa banane bien. Vous comprenez? Mi tosa, mi pesa respect. Comme ça la télé pour mon yo sa maman YouTube. Ndeko nanga caméra ko sarabatu. Pour moi ni Feli nga zana, aza capable ya ko portable zinongo zo finga mama na e. Pour banda yo bokabana Feli. Feli atrela lo balika monga ba bepo na yo te. Aleka na life na e ba tuna e très bien. Ba tuna e. Est-ce que bimana Karine? Alors moi je ne comprends même pas. Na yebite. Abeta li solo ndenge zaki ma finga yote. Yo batu no banda ko salir Feli banda kala na mama na ina bande ko na ye. Mais qui est bana zo ebiso. Pour moi Feli aza prêt. Sora la ba memo na justice. Ya yo kanga mama kasi. Malgré ba biloko na ndenga zo misa ba voice no ba nini na yo. Po alinga tine yo tanda ko bengano yo bande ko mikanga misa. Pendenge za sora zo bimisa ngo parce que yonde muto bandi ko finga ye. Ozomona yonde muto bandi ko finga Feli. Pour ce que bande ko finga Feli te, Feli ko rekoma na ba point ya ko salba biloko asali ote. Ozo comprendre? Mo ka zo bomela o moto. Pourtant do solane, aolo mama mama bitabi ke wi, azana ye mutu, ana ba délire ne, mais ngana linga kinanga yete. Pe azo finga mère nanga, o ke finga mama na opoani, mama mutu ke finge poani. Yo soko ta mama na ba s'exposer, mutu no sa finga, mutu no sa comme c'est le quoi torchon, auto torchana na ça parce que torchon ya poto ko te zakata bien, lok a poto biso benga ngolok. Ezara kutu très bien, ezana nzeto ko simba ngobe. Mais ya kisasa, fo gunza mamu Kongo esalo na paso yo ka penza mu Kongo wana. Wana soko o pensela ndako ne suma munene. Yo lunga mama na ba komise bongo. Mais awa na poto, mutu moko to linga ke ba finga mama na ye. Ozo comprendre? Vo ngandi na sala musana nga media. Na linga kutu muta finga mama na nga so fingi mama na nga. Na ko yama do fingi tata na nga na ko yama be. O fingi mubali na nga na ko yama be. Ozo comprendre? Pour ani no linko mite isi sate. Yo linka ba mona yo ba yoko po yo za mwasi kitoko. Ya. Lelo ba mimona bango na bango. Lelo ba kita. Ozo comprendre?
tovanda na poto biso tolanda bato basala ba succès ba Chantal Bola baza bato banda succès banda kala tomona balia tala nanu omoni succès yo zanango ezala kwa succès balia ba Rihanna Domingozo bazalaka wa bato bele zaka na poto bazaka na ba succès lelo succès ba ko ezaki ya buzoba lelo basuka wa parce que ba mono na bayokana te mais yo sikozo lingo ngotala ye okota ndaku obota okota ndaku o bandotala ka biso na musika o bandotala ka bato nito yokuta na poto na musika ya poto ekosa nango yote zala mutu fungola matoi no yoka kosala ba minene wana ozosala te po moni ese osala ba minene no ozosala na mama okoya kocha mutu na se oyebiso ko bambani na sima musoko ko teleme musupo ko telema te pona nini soko bambani soko le bo telema mutu o ebetani musu bongo eko zwa short o comprendre musupo ko sala hémorragie musupo ko telema ku ezana makamba belendo mama mi se contre kaini ata kutubana bikindoki yango mama mwana mwasa zalaka pe boete ya yebela timbela poto yango ça c'est les potos oyo bengaka Belgique mboka poussière siko Belgique elonga mboka poussière ekoma mboka sima Karine po lelo fai na Belgique ofinga ka mboka poussière poa yamba ebomoni munoko ebetisa mataku na sima fimbu ebetisa mataku fimbu likola biloba na oma me waso kofinga tala soko beba na mobile omoni Dondi faut féliciter Dondi po moni mwana wana Dondi asa mwana boto mina tata na mama za na éducation yo mto pesa la biso Dondi ta ko bilali Dondi atikala ko répondre au terre asalo ya répondre imbécile par le silence alieu yo nzoto alenga nzoto amelinga makila atikinga pamba sans amour eza bajena ye fili monuba mwana motape de conscience yayo père de conscience makasi o comprendre Dondi akende na likolo tia mona kaka te pardon na tiki andima ke yu azala sa succès mais azala l'aise ala la pongia bien la mukaka bien makamni se sala maka bien mais yo oye ko kosa na liboma obote Dondi mwana te yo ko matrice oteka Dondi obote liete asa mobali ya mabota Feli Tigre aza mobali ya mabota ya en tout cas maman papa bo excuser pour na terme oyo nayebi ke mama yetile msaza na ligne so landa mais bo excuser pour na terme mukie na nina loba ya ozobenga nzoto ya Feli eza mukie ya tongo yo linga ki Feli oyebete ke nzoto neza mukie tango yo kende ko somba ba uniforme okende ko somba tango siko linga ko bala na Feli tango siko balingo bala na Feli yaya olingo mona nzoto Feli za mukelo ngobi masuna libano ko somba bali msusu wa za nzoto munene siko tango fingi Feli aza mukuse c'est bon Feli aza mukuse to ndimi na mukuse ya Feli lelo azana mwasi nae na bana nae au sa vi nae ka ndeko fingi mobile nga boko siko to zeli life po lobi osala ki life malika bali obimeli biso to ba kebi malika pesa mobile na yo po yo mibali so bazaka mibali na yo polo ba kebi mibali no so bazaka mibali na ya ezo sopa yo ndoki yalo ebembe no be ya lor yaya yuko benga ya lor yaya ya lor yuko benge yaya yonga tunie bo benga ya lor yaya po aninyo po ya lor ndenga zawana azopeka mwana lokwa abinu o l'équipe wana yoko toza mukola ya lor Karine po ngana na mbula no ya original nana mbula no ya original mbula no pete ya original toka no voice wana eza video ya libo wana eza video ya liboso boki yati ya ozaki makasi na ofinga bato
ozaki makasi na ofinga bato. Ozaki makasi na ofinga bato. Mais talelo. Osuki wapi? Nesi ya ofinga bato. Mama na otia bato kuna bazo benga bazo finga. Yo mo na kisasa. Malédiction sa cause temena cause tala ndenge ofinga maasi vima pata. Tala ndenge ofinga fe parce mutu nini yo finga te. Yaya, yo lo bana wera sona leka na terrain boki ko bunda. Obosana, yo kasi babilo no sana atale yo ba mama na ba commencer lo kabal ba kebe za mwana malama tikala ofinga. Yo! Yaya, passez zonga kana présent. Ya to na YouTube. Mtakosa mutazate. Passez ezonga na présent ezonga na passé poa. Bunda nango. Bunda nango. O comprendre? Yo bella la Chine baba tagite. Yaya, yo kumsa ba Chine. Ba Chine ba kokana na ba sous-marin. Po ba kitati na samai. Ba okota pe ba sali pe be yomana ba sinza ba bimba kokana bango. Yaya, ba sous-marin ba kokana aigle. Sia! Yaya, la Chine. Ezo sopa yo. Ozo comprendre? Ezo makasi yebela. Pour mon désana ko, ba chino na wana. Ba leki ba sous-marin te, ba leki ba aigle te parce que aigle e ba de na musika. Makamni ne ya lobby. O comprendre? Po biso taba fini tout ba science ndem de salak. Yo yana ba kisa be dingo na internet. Mais biso to fa na londo to zamba to ke wi science zo be biso déjà na mutu. No yeba ke wi mutu eloko osala be kende boy. Eloko nde na osala ngo be manga boy osala nga boy. Pour ça ni ko na ngo. Yo, tala. Omunika ndengo lo baga. Ke ngana amo sa likolite. Ya biso ni so zabasa likolite. O comprendre? Biso ni so zabasa likolite. Yo petakate. Pongaka isoso na petero liboma. Yeta una yaki na ndota na ngaka bino na omona na ngabino bosa na mba nyonso. Après ça liko nango. Ya uzaki loko te. Yaka na sombela nga kabela nga pesa nga kopimela nga te. Ozaki loko te ma chérie. Mi yebelande. Mama tigre. A camarade na ote. Papa ya tigre. A camarade na ote. Zonga ta mutwe. Babotela yo mwana oyo bozaki na endak moko. O comprendre? Babotela ki o tigre. Balobi na ute deja kolobango. Masu ekufa kama libongo etikalaka. Sala siko ke wi, masu ekufi me libongo etikali. Lelo te lobite. Okoko zata na posa aide pa tigre wana. Kaba voice, yo yeko se biso pe. Oyo ko biso atipe lora. Oyo ko biso. Nabi misa ba voice. Wano pousse kinde tigre. Ke tigre bimisa ba voice. Tigre pardon. Na fuka mi na makolo na yo. Limbis. Ya. Tina niveau ya humiliation bo epenja. Yela biso. Nga mwasi na bwaka tolo. Nga mwasi, wana penzo, nga Karine, nga boy. Après ça yo Karine, après ça yo boy. Elo ni oza na poto. Ce qui te longoli sombela nga ikabela nga ipesa, ngelo ni oza na poto. Kaka yo na yo. Ba mama wana penzo na oyebiso vérité, ba kosa kayo. Nefse. Yaya, ngako na 900 €. Na 900 €. No so na YouTube dan dejo afta nga le vende kaka ba ofuta ngai. 900 €. Yaya, ba délire tout so yo sala na internet ya. Ezalaka pona 900. Ko fingo ne so yo finga ka na internet ya. Ezalaka pona 900. Ngako na kanso ka ba million. Njo atika 900 pamba. Yango yako kotagele batwa. So lo bozangsa mutu kimia.
na telefone mutu ye moko koma mingai pa simba YouTube na ye moko pa simba atombo la telefone mingai le vendeur YouTube e futanga 900 so na zi 900 na monda mbonga mona na ngode sana bakse komi milite ya to bala nika na zuka mukanda ti ya ya kasi mukanda wa pesa ngo bona facilité ya mubala ko pesa mukanda na 12 bokomi na 13 pa boto le poza nil pa okena ye po mundela ko yoka moni tigre ana ba français ba wesh o comprendre ana ba français ba wesh ya yo penza mutu loko ko yo tira pa uvandi pa bo tira tigre munoko na eta otika comme ça ko lokola mbua bakamaradi ne baye wana mais yo moi so ofanda na bakamadi baye balambi balie babini basali bambia somba sinza babimi tiga bima kei yo tika lika wana ya wana ngwa ko sabiso gini kisumize elaki ni kisumise femme soyez soumise femme votre femme qui est mariée et poa likona ngo vanda wana ya yo sokuto zaki na kisasa oyebi yo moko banda ko lobango patika wash machine ezate oyebi wash machine à laver yo moko benga ka machine à bilamba ezate mais ya yo suka bilamba na maboko ba jean onika na maboko ako mibala poto pe bazaka ko balinga ba jean mibala poto balela ba jean na ndenga mukiete siko tamba jean yo bande ko nikela feli yo siko tele mukusa felite on dit mon vanda wana soki pe feli andimaka balo alingaki pa bala na yo mais yo talaki mukusa feli to ndimi ke feli abala mais lelo siko komo banike bi feli za mbala mukuse sopa yo feli za mbala mukuse to ndimi bongo olingi ya vendeza po mwana wana za vendeza mwana wana oyo olingi wana azangi atama ndefu pamba feli kutu 23 za tale bela barbe oyo wana siko vendeza mandefu kutu ezate po bana poto bazalaka tronzoto ngana omona mona mwana nga liboso na azana 10 ans mais boko ko imaginer mwana nga liboso toko kaine na mulai mwana nga liboso to wala tani likola sapatu moko mwana 10 ans ozo comprendre ba mama mwana azana 10 ans mais to wala tani sapatu likolo moko mais sko yo omoni mwana vendeza po ngana ebide yake mwana ngana 10 deja nga wale kana mlebe so comme na vendeza po to bando ko vendeza kutu te 18 ans po to bando ko tango ba système bato bazaka milai mundu apporte ndeza so porte ya mulai donc ko po ko tango awo bando ko gunza mabo poa donc quand yondo zano bilinga linga bo yondo zano ko za po kuteni pena na téléphone pindi na nzela kan ndinga zala lemo ko mona beti trailing basket akanda dopo moni epe wana pe bien rai bien nini o kwena ope wana pensolo bi bebe na rien tika jinga za grand serment mabe parce que yo ye bien ndenge karindenga zana do ko mobali ya kanzambe na ngai bino bande ko na biso ba Congo penza yo ba Congo le pe bo amite mabe bolingi ko sunga mutu te bande ko na ngai bolingi ko sunga mutu te ba mama ba papa bosunga ndeko na biso azana posa ya balo ba penza ke azana posa ya repentance na le bébé na français azana posa vivre azana posa la repentance azana posa penza ke wi amona nzela kaka ndimo mona bokonzi ya likolo pozana mama moko asambelaka ndimo mona bisengwa likolo ke mona ondima bisengwa se ya tout ça to sala na internet za ba délire mais likolo nango ya moko ozapenza mutu moko vandi ko mingu mituna so na banda ko kata bazoba na nde bandolo belanga na internet ba opesa nga ba conseil Karine ena batu ba ka opesa pe ba conseil ya solo monde tilelo na ina nga ofingote na ikala pekso poti ko finga mama afeli mais nazo lection pe na ndenga conseil lelo ezali ka moko mama luko mi ye ba vanda no yo moni kita pembe ya ekosa ote kita pembe ya kweri ndeko nanga ekosa yote mbetu bazulio na crédit ekosa yote mama tala na nuvina yo
tala ndeko bando bimana dayebi ke wi ozala o mwana moko mama bokola ote obotama mama tiki ayene epoto papa kufi otikalika yo moko mbeyambeya ka ndeko lobaka mais ndeko nanga sala repentance tala omoni bandeko eza bato ebele bazala ke wi amona ki pasi na bomwana mais tanga komi mukolo azwi vie tanga azwi vie akoluka asala nini a négligé parce que zala kwa netu za boye nzambe soka apesi yo soko négligé tango ekenda kapona libela tango ko bando vando banda koluka bandoki na famille ndoki na famille azate ndoki na famille na yo ezaka yo moko po yo moko tango nzambe apesi yo yo za na sisi nzambe apesi yo soki pe nzambe apesa yo tala na eloko zokamsanga edingwe mutapesa ba kisa ndimana yake kusukola nema ya kamba amela bekolo wana minene edingwe ndimana babikolo ya maya minene po tika na eni sala wana me yozo lingo yoka te nebito soko linga ba giflo ba mbata soko linga penza ba tungolo ya kotungola po mona ke wi bazoloba na ngai je ne comprends même pas toi Pona nini boye mama ndeko na ngai yebela ta ekomi mukie ndeko na ngai yebela le temps est venu pour sentir ma français ouais ngalaza ya ngomo mtezo yati ndeko ta ekomi koya yebela kolanda ba sentiment te internet ozana posa la vie parce que ozapi déjà mukolo ozana nuwana ndako ozovanda eza ndako moko ya ba tantôt plus tôt ndako ozovanda eza ba tantôt plus tôt tala ngai to sa life ero pala bino kuna na mboka na mnembo zale ya nini 22h 22 biso déjà 21h22 et pas na bino kuna ko zala 22h22 mais yo na héros oganga to sa l'émission te mutu na to sa l'émission ozobelela ba voisin ye me timba te timba ke ba voisin ba koganga mais talanga na zo sa l'émission ngako so na so l'émission batu balabana nga oraisa oganga ka sikope mo balabana nga na lubana ka normal ezaka kamera omoni nini micro pe ya téléphone le mo pe emataka ozo comprendre yo belela kakuna ba voisin neta oyo zo belela ba voisin de konangai eza tant que 8 ans ofandi pe yo moko mi penser na no vi na yo tala na no vi na yo vi yango na uti na ngo wapi nazo kende na ngo wapi lelo na kozala ndenge nini lobi vi na nge kozala ndenge nini nzambe eske na kobota to na kobota te nzambe eske na kobala to na kobala te ndeko na ngai yebela on comprendre ba jezala na air mama ode ya mukolo yo ndenge oza mutu mo falende opesa tanya na bino exemplaire ata baloba ke wi babota ka mona babota ka mutema ti yaya yo babota na mutema na yo parce que makambu tuso salaka ela makambu moko to bato basepela noka bato bazala na mondi na yo nga penza ko na sepela na nzambe oyo asalaka partout de moi longa nga pe pembe na bino po soki penza na zaika na pembe na bino mbele na ngai pe to koma les foufous les mêmes imbad les oiseaux les mêmes plumages et pour yaya ndongo sana musala YouTube otangela ngoto yo moko lobaka otangela musala ote ozwi musala no na pasi succès na ya pasi ya lelo okoma kondima humiliation ya buzoba vindinya mwasi ezala na bilambati fierté ya mwasi ezala na bilamba mobala abala ka mwasi soka mibombi yaya yoka lisengande na zaboy soki lelo na mibombi nzoto na ngate mobala kwa yako ndinga ngai ga isende na zaboy ko tango mobala na ngalinganga alinganga teke vina jipa mukuse na koma kiko lata jipa mukuse wana de ato lingani meta on zaki na ndaku na ngai na ndako ngako tunatikale ko bizwa na ngape bandeko
na ya poto na tikala ko bimisa ndako na ngate nga babaleli nga na ndako tata munde grâce babali na ndako tata ye grâce babaleli na ndako mama mama bango ma aza pembe na mama bome azani sikani nga babaleli nga na kata ndako tata na nga na mama na nga na yirbe nga bazora ndako te na poto ya nga mo na vanda yo siko ye na poto osali na via yo moko libanda lo yenge aposa likolo nango ola na la samba mabe ola la ba musicien nyos ezaka na deux musiciens o tina lelo tikala ko mona bantutu na bango te so ide mais tout ça là so ki trois na ebite na jibe so ko bimane na ebite mais tout ça là ba ba tikala surtout ba mike ba bima lobi awo ya sakani na bango lokola mbongo akala ba liaka te. Donc yo pe ndenge zalo ko mona ke biselo tika nzoto no libanda te loko uti ko sala batwa o tiki nzoto no poelele mabele tamboli awa aposo telemi pe ozolo ba peke wi lede moi dudu dudu ya pe lobi na mobile omuntu mo mobile wana bokanga data lelo mo mobile wana aye kaka po zwa eloko eza na kati na ye apo lobi nango ake omuntu ko kenda mo mobile na esili boko tuna ngulu boko yako zonga kana kati mission ngana oloba boko loba mwana mosa na lobaki ya solo soni ezo sala soni bandeko na ngai oza mwasi oza mama mukolo c'est respecté aposa likolo nango zozo ndoki mutamisala maboyo ko loka batu na internet combien de bana bato BBC quand ndongo lo bake minga soko finga na wako baby sa couple na baby ya na ba couple musuba baby sa ate couple musuba baby sa ate ya soko lo baby sa ate couple na ngai ndebo finga nga bokasa bo baby sa couple na ngai ya bo misombela ba mawana na mabota na bino bo misombela ba mawana na mabota na bino bo misombela ki ba mawana na mabota na bino bo misombela ki ba mawana ba famille na bino poko mona bino bo ndenge bozawana tangu bino bo finga na 12 siko ka yo finga nga yo kasala kwa ngana samba yo nanga siko na koma osamba omoni ko sambo yo o taking na samba kuna samba te po bilo so bo finga nga ezana ngo ya lokuta bilo so bo loba pona nga ya na ngo ya lokuta innocent abat na ndaku na nga na vie ya bien na mobile na nga na vie ya bien bana na nga na vie ya bien mais yonde sikoyo ya na obalite ya na obote po moni ngande na boy atana lo bina konta na internet ana papa na ade amosa libala pona konta pe internet teke na luka libala na konta pe internet pona luka libota tout ça na za déjà tout ya kokoka mais yo po libala eya e osala boy po bana baya e kozala boy po mutu nyonso yo blessa kanda wana ezaka na mitema batu misusu e koma rouge boy lokola lambala lati pona yo ba famille kana ko kabona te e kabona ba famille ka bo e kana kateke wi e panzana pona yo lelo ozo consiste omoni mukolo consiste ko yayo mukolo ane ko za trop tard mukolo consiste ko yayo e ko za ko zola libanda bana mambo moye ba futa sunda ko ezate ba chinois ba boya yo oye ba seunde bazala peso be mikolo ba lalelo pende bazala kati oye bien o comprendre za mutu te tala na osima kofinga batu te pona centre po mona oke wi yo vani na camera zo ba n'importe quoi pona batu likona ngozelo te bato yo ko sala ki camarade na bango ozo ya pa na bango bozo kosa na ko solola après lobi na po yo ndngo zana tangu mutu obengo na 12h ofungoli de téléphone quand na minute tango téléphone ezo sonner na ndenge téléphone ezo sonner ozo recorder malédiction ça cause de malédiction na cause parce que mutu abengo atio confiance ngana lo bango bandeko nanga soki nazo solola na mutu benga na réseaux sociaux solo bina ke bi recorder nga pona eloko oyo nazo loba po ezala ke William so okoko lo bango na media bo bosani oyo ka seva meke na vanda bo benga na téléphone tozo solola na ke ko recorder yo loba ke na komi ndoki mais yo osala biloko wana siko tango yo bande ko sala yo bande ko mimona ke yo za yo na yo bo po ni yo recorder tigrete fallait recorder petit gâte siko tout ça yo bande ko sala tigre o comprendre na zwina bavo na mone bandeli o bino boluka ka tigre po yo kosa ke yo tigre linga yo tigre boy e bandeli yo sala ka clip na yo sala ka wana na château
tango bobanda ko komela tigre tango bosilisa kosala clip tout ça message wana eza awa ondimaki yango yaya okufa likola biloko ya mokili okokufa likola biloko ya mokili na baposa banzoto na bachance ya bana miki ozwaka okokufa likolo nango na poto eya na mutasutukela ndako te na poto mutasutukela eloko te yo Karini tala ni malade euti koya bato ndenge bomi bato eke yo bezoza nta penzo ko luka ke wi o luko ba de maltraiter bato ndenge zo maltraiter bato boy yaya oyebi nzambe atikela mutu tan na makambo nyonso yo banda kosala bato nzambe atalaka yo me mukolo okende kotuta mutu batutaka te alobi liloba moko apona yo Karini mama abino akolela yo kokoma trop tard eza bato nyonso te basakana na bango po moni mutu nyonso te kasaka mutu asimba kisi omoni baloba ni nzambe asala mokili na maloba omoni maloba ebima na kati ya monoko na biso ezala de ya bundoki na biso ntango mutu aosala mabe te ozosala mutu mabe kaka oyeba ajour asuka oyo benganga ntango na finga choupette oyeba kaloko loba na ngai recorde nga mama oyebi nga na lukaka yo te yo muto lukaka nga Karini n'importe quoi na lukaka yo ngai ga isa na lukaka pona mona onda osa musala bien wana nokota na polémique te poto banda kusola bando za na kisasa tina leo kena mboto banda kusola meza kiteke winda lukaka yo pona yo lukolo bakambo o comprendre recorde nga na lobano Karini na do recorde te mutu na ngamoko za record recorde ngai bosana ngai mama na bosana ko kitoko yo kasanga pena ovanda bana ko changer ba mamero nde yo changer mo sa mo yiba le couteau yazo kosa ke tigre changer ba mamero comme ko ke bengena ba mamero ke Afrique menjo ate yende muta zo tinda mamero zo changer ba mamero tout ces awa bozela ataka mo mukie na pesa bino avangu ya luka ki biso na mois ya août onyonso eza kaka ya ye to pesa na pesa bino ka mo posa mukie ikolo nango epwa na pesa bino ka avangu waneza fidali boss waneza fidali boss sikoyo c'est respecté tika mama afeli tigre tika bandeko afeli tigre yebisa bambolombolo nona bambwa na yo so lingo sambwa te omoni yo okosa koza mutaliboma yo amutaliboma te bato maboma bazali yo zali boma osimbela nango kisi me biso na poto tokenda nango na bandenge ya bawesh o comprendre yo e na poto na ajinini oye dena ba poto na ba 30 quelque ba 40 quelque oye dena nango na poto mais ko se comparer te na bano ba e poto na ba 18 ponga na ye na poto na 18 ans. Tu comprends? Le na ajinini na sali combien d'années na poto makanisi nanga ya lokwa makanisi na ote o comprendre keba tigre a mwana muke aye na poto mwana muke tina ndenge avandi awa comportement na ye eza ya bato a poto bomona ngamba mingi na zaso na sale mission so na mona oloba sute na kata kana bibizu bai na kei po da na okikanda o comprendre ko luka to mema biso tina ti po to ko memo likolo so to bito memo likolo yone mto ozana complication ozala vino mobimba mobala kolingwa ozala lisusu te
Oyebi mibalo ba oyelo turo. Ba mibalo balala kaka na boki na bière. Mibalo balala kaka na shisha nyonso. Mibalo nyonso balala kaka na ba whisky. So pe ba crochet ba oizala ka ya yo. Mais na vie normale be mobile penza yela yo. E simba te pona babi. Omoni biloko nyonso. Pe mo mobile wana bimano pona na yo kite. Sora yoki. Osala ki bien po mikangeli pe de Facebook. Kokanga Facebook. Ezate ko ochange ma numéro téléphone. Okangi na Facebook mokangi ma numéro téléphone te. O comprendre? Omonika ba joyo sala ka o sa tigo ko changer numéro oyo. Tu es capable pe osala wango ya. O comprendre? Yebela. Pongana zana ma numéro bana mambo tina lelo. O comprendre? Pona kiti so penza bien. Soki pena mona otine lo tuna kozongo pena ndi otine la mama ona zala na ye mwana mama asaka mwana mamba dazana numéro na zane na WhatsApp tan mama ona zala ne boy tan mwana mobali ona zala ne na WhatsApp asaka mwana mamba tan aposa likona ngo omona koto ba chaka mami obele la kabongo po ba makamususu ne kitela bango boy na ba telefone te o comprendre malgré pa ba pesa ko bongo likona ngo ba pesa ukatika ba pesa yo po de aba mema mukumba za lokola ke ndenge tezala ke wi mais to mema mukumba yeso moni yeso tonga mema mukumba na itanga babaka kai ne kulusu yeso tanga babaka kai ne kulusu bataka ba nini na ne kulusu yemoko akoka ko longola ba nini nete ekulusu na ye wana te pona nini bakanga kai basinga koto bakangi koto babeti makolo na basete mais tangu bango moko bato bakanga kiye bayaki kaka na banini na bango na bayaki na bao bakangela ke bayina bambele ba jeti na bakati basinga wana yeso sala nini asembola ki maboko ya lokola yo poko sala pe mutu babaki o penza ne kulusu likolo nango likolo na makambo pesela nga mebe to bambote ubo umela oui, Yarita. Y'a comme au parti aujourd'hui pour son moyen batté. Car il combo ne Yarita. Quand on se bat c'est combo Michel. Y'a comme moi moi c'est ma combo. Y'a pas ça va tout ma combo. Y'a pas ton babé combo Yarita. Yarita. L'école en ma cam. To solo la lobby parce que les sont assis sur la live. Ils sont assis na live yawa. Moi to solo les ate wana to solo la lobby na kocho ndenge to solo na feli nde to beti babiloko ona nde babiloko nge kiti yo moko evelika yemsa me beto to ayo sepela makambo ezali makambo ezali wallahi billahi makambo ezali yo lota ki yo tuna kite yaya YouTube ezake église te ko kasate ndenge yo bima na YouTube osuki sa ukanga voilà. Quand on compte na YouTube, ya yo kanga YouTube, ya yo kanga YouTube te. On comprend? O kanga na YouTube te. O sala pe lo monte na YouTube. Pour moi neti biso to zaba toto esika. Tana biso pe ko leka, ta ya ba misusu pe ko ya. O comprend? Po yo nengo zana, tana na omona de ndenge eleka. Po yo monengo zana oza suteke mutu mote, yo zalaka soko cheka photo ya pamba. Photo ya pamba. 3000 vies, 4000 vies, ba 5000, ba 6000. Pour wana mutu obo yango azate. Yo koti na ligne. Combien de personnes ba télémaka? On comprend? Mais lelo commence ko sa live. Ya ndeti na live moko afele uteko tsindelanga o sala live na ndaku nae. Banda uzaika na 43 personnes. Tina ndingo silisaki. Suka nango suka na 18. Preuve ezalia. On comprend? Po batu babayaka. Batu babayaka. Soe mabele ki batu bakoma na suka. Yangwana keba na mama ya Feli ko publier ye. Keba na bande kwa Feli ko publier. Fais ta vie.
tika bomanga tala nazala déjà mutu apembe trop koseka nakoma rouge omona nakoma rouge yo oya koloba ke winga nga mama YouTube nga mama Facebook en tout cas bandeko nanga nalingi bino mingi tokomi déjà 22h40 nakei Père Azali Père Azali bino mo boyebi kaka Père Azali to kipi atikilenga mo quelques minutes nasala mo eloko nasala mo live oyo nakena kipe donc ebotala kaka donc likolo ngo makambo to bengani na biso lobi. Merci na bandeko na ngani so bozaki na kati ya live na biso ya Raissa Pindi officiel. Toloba so ozali mutu asika kobosa na te kende ko s'abonner na chaîne YouTube na biso ya Raissa Pindi officiel. S'abonner pe awa na kati ya page na biso mikolo na so tozana makambo to linga to lobela. Ba voice ezali, ba photo ezali, ba video ezali. Bebe na robenga yo likolo na makambo na obengo. Donc tout ça ezali. Bato bolinga kaya na yebi kende to sa life ya batu nanga bazali ya batu nepi bazali ya. Bo pese ye conseil na ndenga bien esprit bien, bo conseiller bo ebise atika. A fait ta vie, atika pe mama afeli avanda. Poste noter. Mama bokilo na zobima. So bokele chana bokende ko s'abonner pe na Armée Béton TV. Armée Béton TV, chaîne YouTube ya Armée Béton TV. Kuna de boyo kapya bisika ba papa kama ba ole bien 24 sur 24 heures. Page wana ezaka ya ofuam. Page na bango ya Facebook yango awa ezali likolo nango makambo. Soki bokei na chaîne YouTube ezali Armée Béton TV. Nani likolo nango makambo so koko bwake la biso lien ya Armée Béton awa na se, lien ya YouTube ya Armée Béton awa na se. Babone ya Raissa Pindi officiel bakende ko s'abonner mensuellement ka ndenge zalaka. Voilà ba maman ba papa ezaki ka o anga bino mwana leki ya ndeko Raissa Pindi officiel. En tout cas lobi soki nzamba ko permettre to roya lisusu to tiela bino o etikalaki to ko tiela bino nde ba voice bino mo boki ka mo son o balba son to za kata studio to teke soki son eza bien to son eza bien te. Son, emata. Moto afali, emata. Oye ya Karine, ekita. Tako silikona nango, epwa. Babunda nango, aigle. Sia, Bashino ba okosa batukuna na kisasa. Basali telefoni lelo lobi na telefoni ekufi. Okoka bati telefone $100. So nga nazo raisonner ndenge bana na biso okoka ke biya na sombe telefone tuninga mbona sombe telefone yango ekufi na ngwe umeli kutu date. So nazo raisonner bo ba chinois. So nazo raisonner bongo ba chinois na ndimbo ba ko se retrouver. Zoba ya mwasi nyama. Nzoto mai kuna pe na se pe pola. Na ofinga te poto komi butu na boyena mi mama sumu. Lobinde. So oyo eye pona yeki na pesa conseil. Aujourd'hui, je reviens d'à donner les conseils. Nzamba papa bino ba ono soboza ki na kata Raissa Pindi officiel. Merci na papa na papa obolinga nga mo na bino leki na bino ngala bino tokutani. À la prochaine. Tinate et Kominati na bisous bye.